Suivez-nous sur YouTube et tapez la Solo Kimbong TV. Mbote ba ndeko balandi lelo tozali bongo dimanche. Tata Nzambe na sima ya kosala mokili pe biloko biso kati na yango apemaki. Na ntina ye wana biso bakelamu na ye tokokendaka na ndako na Nzambe mpona kozongisa matondo na maimanso akosalelaka biso mikolo na mikolo. Kasi dimanche ya lelo 18 janvier 2026 Lingomba mobimba ebongisami mpona kokende kotombela tata mokonzi abule pe mokonzi ya Lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani mobu elamu to pe kosuete ye meilleur vie. Na kotika bino bolanda maimanso ndenge ezali koleka na nkamba eluselemi ya sika. Tolanda.
Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tuena kintwadi ye ngudi zeto. Ba mama, ba ubakalanga bimpovila bieto kwa masemeto. Tulombele kwa ba mama, lwa tutela mana beto bana beno talovana kiambote. Faki. Pika twakubike no moko twavana ngudi zeto kiambote munkumbwa se mwane tata mwanda vilela kumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela ba mama lulendele kono vwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulwe kiva kikada kyansuka indhangu tutelemesanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumo wa mbanza tata nloengisi tata nsongya nzila sinzili ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumo wa mbanza vwendi yeto mukati kwa Yerusalemi yesimbi disalukyande na kekete bonso bukasisulwa kyo yandi inkengili a Yerusalemi tungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumo wa nlongo mfumo wa dibundu tangu za wonso bukena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedieto watutela mana beto bana tokuvana kya mbote faki.
bika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbu ase ye mwana tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela ulendele kutovwana sedieto tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombelwa bakafulu watusikidikisa tusama ensambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna yetu tuka kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo lelo ezali na mukolo na yenga oyo mukolo ye moko tata nzambe asengi biso to pesango mobimba epai na ye tolandi batei na biso oyo touti koyoka banda na mabondeli pe na banzembo pe oyo uti na mukanda na tata nzambe kai na koloba mingi te pamba te ezali organisation ya lingomba
ya tata Simon Kimbangu esika ekei na mokili mobimba ete ebongisamaki na date ya lelo ya le 18 janvier l'an 2026 ke toya kopresente bameilleur ve epai ya tata mokonzi ya bule yango programme oyo Lingomba abongisi ezali kaka ndenge wana échange te ndenge nalobeli yango kana koloba mingi te soki na ye na esika oyo ezali na etinda ya ye moko tata Molimo Santu toyebi ete la date ya le 18 janvier l'an 2026 et coïncide na ba fête oyo ezali le 16 pe le 17 pe et coïncide na ndenge Lingomba abongisaki ete kopesa meilleur ve epai ya papa mingi to profiter lokola ezali ba congé ya l'État to profiter ndenge toyebili na mwana nyonso ya tata Simon Kimbangu ete na mobuya sika esengeli aya kozwa elembo epai ya tata Molimo Santu aya na kati na Yerusalemi yango bato mingi eza ya mpoto mingi pe baprofite na mwa weekend oyo baye ndenge nazoloba boye ba mosusu bazali nani koyambama epai ya tata mokonzi ya bule kuna tata mokonzi ya bule na programme yango pe akoki kotika mwana moko teke oyo aye na mposa nani oyo akoya na Yerusalemi na ebandeli ya mobuya sika atikala kozwa elembo te epai tata mokonzi ya bule koloba ete kosimba ata luboko ya pamba pe kozwa ata mai ya pamba ayebi ete azwi oyo azalaki na yango mposa yango programme ezali boye ndenge ezalaki prévu eke makambo nyonso eleka na liboso ya tribune kasi programme échangé liboso ya résidence soki tobimi na kozwa honneur te honneur ye moko tata mokonzi ya bule akozwa ntango wana soki ekoki akobima pe ntango tozali kobima directement animation ya faki toza kopesa bantitsani na biso ya 3000 francs donc basani ekotiama na défilé tala tata Molimo Santu ndenge akozalaka baza kopekisa biso mabina na ntango ya défilé ya Lingomba na ntango ya ntsintsani sika awa toye kosuete meilleur ve yambo abima animation afaki tokotia basani pe nyonso oyo akoki oyo ezali ya 3000 francs azali kotia à part oyo tobongisi mpona meilleur ve mpona papa oyo baenveloppe na biso tobongisi mpona meilleur ve wana yango te oyo yambo tozozela papa mokonzi ya bule basani wana ekotiama oyo ndenge ekozalaka avant misala nyonso ebanda 3000 francs ya wana nde tokotia na basani wana ekotiama le reste tata mokonzi ya bule soki abimi bahonneur epesami nde nsima ndenge Lingomba abongisaki na nzela ya cabinet de programme wana yango nde tokolanda mais tokozalela liboso ya résidence na tribune lisusu te mpona nini liboso ya résidence ndenge nalobeli yango tata mokonzi ya bule oyo bayaki kozwa elembo baza nanu ebele kuna soki asilisi libanda nde azongili lisusu bamisusu wana po
to yebiete ao na mboka na biso na RDC lobi eza susu ferie mingi bako profite tina butu oti lobi na tongo pete bako kakobima po mokolo mibale bakoti na misala programme episa milinde ya ngwana nde tokosalela po tokolanda bonso butu telele dio bukina volumbu kiki ya kubama mukuza tonda kunda mfumu mumvu wampa utukotele papa kizidi munzo nzambiko mkumakyanki mkango wa wingi unakuna unazolele vondio bukina volu yalo tukazuzi kya 5 zono kya 7 hunu kya lumingo iembazide yaka kya lende ni mvunda vokonje baba onso no basalanga ndondo wena vondio wayukwa bakadimbu kotata mfumo longo munakonso kwa ngia nsikulu amvu nani lenda sala po muno kibakidimbuko idina nkangu bulu mukini mu Yerusalemi wazala paso beto bawonso no bakadimbu kanse dimbu kwa kibakulongo kwa bantu boleko kwa muntu mosika katata mfumo longo keleka papa de ngenda yana kala yesitu kine kuna tude bidimbu bubu mawonso no makituka muna mwanda muna bakidi kyambote katata mwanda velela yebele mazamankamba nwini mazamankamba idimbu mvimba kina kikala yako kangwa wingi utombokele ina tata mwanda velela papa simo kimbangu kyangani dina kamwinyi nivo muna programi na yakubiki dibundu wakarila kuna ndambwa tribini si kadikalele ya kampila inako sida kadila kuna ntwala nzo ya residence ntwala nzo ya tata mfuma longo ana tukadila koleke tuvingidila papa kaikidi etsuko sitwa yansikila muntinsa ni tutulanga ya longa na tinsa ni na kasako vokina kikubukili kiwana kwa tata mwanda velela kina utula mona mbia kuizanga yetu tutulanga mkonti ya 3000 francs ina tutula miziki simazika koleko miziki mitasika betu longa simatula mu defile bonso kuna bukadilanga tata mwanda velela bukazolelanga defile yo ina voya mbote kaseko bono na deko zunitu kayeko yau programi ibuna isiulu iganu ubusitu waika kuna nganda sitwalanda kuna program zina za onsona udefile imeni tata mfuma longo vo gaikidi tibundu munjira ya directeur du cabinet sikalanda program yani na onso kuna bikuba mani nsamu yo tusikidisi munkumba se ya mwanta ta mwanda wa velela amen bika twakubike no moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa sedieto muzola kwa se ye mwane tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe na biso papa simoki mbamukiangani tata molimo santu yonde mokokisi wa bilaka yonde mokonzi wa bakonzi yonde ozali elonga na biso papa tozongisi matondi otalisi lisusu bolingo na yo katikati na biso ya mokolo malelo ya dimanche 18 janvier 2026 kobanda tongo obateli biso opesi biso lisusu ngonga oyo kasi tosali mayo esepelisi yo te na koloba na koyoka na makanisi na komona papa limbisa biso tozali kaka bana
lelo ezali journée moko spéciale. Bana na yo ya mokili mobimba babuti bipai na bipai toyoko sangana nesika oyo papa en guise de reconnaissance na maye oyo salele biso ko banda na 2025 na janvier kino tokoma janvier 2026 nani ayebaki etako koma ezali kaka mawa pengolu na yo papa tozali kokoba kaka na kozongiselo matondi na yango papa esepelisaki yo nzambe na biso ete mokolo mwa lelo biso bana na yo to présenter ba vœu na maye oyo saleli biso na yango papa programme oyo bandeli kino suka yo moko ozala assistant na biso pe yo moko ozala na contrôle na biso po ete eleka na kimia pe na réussite na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu tokosenga na fanfare kimbangiste bakodisa bana biso ya kelasi ya eseka nkamba pona 3 poèmes s'il vous plaît. Tata mokonzi ya bule meilleur vœu tolanda bongo bapoème epai ya bana na biso ya baécole conventionnelle Kimbangiste. Nandimako vandana bino elembo ya bonzambe landa kaka malako manga gengisa mwinda mwayo mabondeli yango munduki nayo pwete olonga esika nyoso okokende panza sango na ngai naloyembo salela tata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana solo ekobikisayo mikitisa okotombwama salamosala bapesi yo okokende liboso. À toi la gloire et la louange. Et Papa Simon Kimbang Kiangani, le Dieu de nos aïeux, le Dieu de nos ancêtres, le Dieu de générations passées, le Dieu de cette 4e génération. Nzambi Ampungwe, à toi la gloire et la louange. Et Papa Simon Kimbang Kiangani, le Dieu de pays de Tam Tam, le créateur de pays de la pirogue, l'Afrique, a les regards tournés vers toi. Elle attend ta parole vivifiante. À toi la gloire et la louange. Et Papa Simon Kimbang Kiangani, le Dieu de nos aïeux, le Dieu de nos ancêtres, le Dieu de générations passées, le Dieu de cette 4e génération, le maître de la belle et grande Afrique. La race noire attend.
Elle attend ta parole vivifiante. À toi la gloire et la louange. Nzambia Mpungwe, Papa Simoki Mba Nkiangani, le Dieu de nos aïeux, le Dieu de nos ancêtres, le Dieu de générations passées, le Dieu de cette 4e génération. Ton fils aîné a le visage dirigé vers Nkamba, les bras et les mains tendus. Il attend de toi sa joie et son bonheur, la paix et sa réhabilitation totale. Papa Simoki Mba Nkiangani, Nzambia Mpungwe, le Dieu de nos aïeux, le Dieu de nos ancêtres, le Dieu de générations passées, le Dieu de cette 4e génération. Tu as été et tu seras d'éternité en éternité. À toi la gloire et la louange. Écho de sa divinité, qu'elle est belle et noble, la voix de sa divinité, cette voix qui s'est fait entendre dans le désert, dans la savane et dans la forêt. Elle est forte et puissante, cette belle voix perçante qui parle dans la nuit profonde. Elle fait rêver du sommeil des âmes obscures et perverses. Elle est ravissante et puissante, cette belle voix de sa divinité qui résonne dans les lointains comme des lérins et fait revenir dans le bercail des âmes perdues depuis la nuit des temps. La fierté d'un élève et Nkamba, Nouvelle Jérusalem, que tu es magnifique et splendide. Tout en toi me procure de la joie et me donne la force de vivre. Élève dans l'une des écoles implantées dans la ville sainte, Kamba, Nouvelle Jérusalem, je suis fière de moi et je me réjouis grandement en suivant mes cours chaque jour et en chantant les cantiques kimbanguistes. Je découvre pas mal de choses cachées. Cela me donne la force et le courage de parcourir mon chemin jusqu'au bout. Bien que ce chemin soit jonché d'embûches et de difficultés, j'ai la certitude d'atteindre un jour mon but et mon objectif, qui n'est rien d'autre que celui de devenir un homme ou une femme meilleure. Car mon passage dans l'une des écoles de la ville sainte me laisse également découvrir l'existence du Dieu créateur, Papa Simoki Mba Nkiangani, incarnant les 3 personnes de la Sainte Trinité, tout en témoignant leur passage sur cette terre des hommes, dans Papa Kisoloke, le Charles et Daniel, Dieu le Père, Papa Dialungana Kiangani Salomo, Dieu le Fils et Papa Diangena Koutima Joseph, Dieu le Saint-Esprit. Poème de la révérende Mkoboka Wanda Marie-Thérèse Binene, conseillère résident de ZC Kankamba, déclamé par les élèves de l'Institut Mbanzankamba, dont Malouek Kwabenu, Mwesa Oumba, Makela Toussevo, agrémenté par les élèves de l'Institut Mbanzankamba, du lycée Diangenda et de l'EP Yankamba, dont Tarte Malungana, Makai Ngandulu, Omodekene Toussavuvu, Bundu Diangituka et de la dirigeante. Madame Landoulou Kivovela. Nous vous remercions. Faki s'il vous plaît, Tobi Bisabana Nabiso. Bambuta Oyo Nyonso Tobengisamaki déjà en position, Tobandoko Tasigod. Nakutalaka nene ya dikambo mutina betu baka bubu ya ike lumingu kasoke bonde ba lumingu nyonso tuve kilumba bubu ya ike le yina di bundu mekanga sana kusuete Papa Simoki Mba Nkiangani meilleur ve nakutalaka na tangu ya ntama yo vandaka bantu na bantu ina ke puisa na mutina bosa na kupesa ni meilleur ve kasi bubu di bundu memona de mutina betke sala yo ke mbote ve fale betu kanga na betu nyonso betu vana muntu mosi betu kuisa pesa nzambi na betu meilleur ve bana betu ke na kumona bambuta ke na kukota sam na kutanga discours to
ndinga ina betke pesa na papa Simoki Mbangu kiangani na kutalaka nene ya dikambo ane ya betume kota yovana ya lusaku muno mpamba ve ane ina meluta betume lutisa yo na mpasi na kudila kasi ane ya yovana ane mosi ya mbote yovana ane mosi ya ngemba yovana ane ya kiese yovana ane ina kena tila beto kimia na kati ya nsi na beto surtout na est ya pays betre mona pana dirigeant jeteki fliki basurveillant e bambuta nyonso tu bayina ke todisaka bamouvement to baservice na kati ya libundu boyina nyonso mepusana samu na kupesa nzambi na beto ndinga ya libundu meyidika awa na 2026 batata ti bamama na kutalaka mutina betu me wabubwe na malongi betu zaba kusadila nzambi e betu hindula na papa Simoki Mbangu monaka e bubwa betu me kuma bantu kana betu metala na ntango ya ntama avant indépendance betu nyoka maka betu vandaka betu bantu ve kasi papa Simoki Mbangu me monisa betu bantu papa Simoki Mbangu me ndima mpasi e bubwa betu me monana bantu na kati ya bantu na betu lata. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Maloba ya lingomba epai ya tata mokonzi ya bule, mokonzi ya lingomba, nzambe na biso papa Simoki Mbangu kiangani, poete biso bana bayo banso, bandi mikimbangiste ya mokili mobimba, nantina bokoti na mobu ya sika ya 2026. Nkamba Nouvelle-Jérusalem, le 18 janvier 2026. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Nzambe na biso, papa Simoki Mbangu kiangani, mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba. Biso bana bayo, bandimi na yo ya lingomba mobimba. Toyei kofukama na se ya makolo na yo pona kotombela yo mobu molamu ya 2026 oyo yo moko opesaki biso lokola likabo. Otalisaki biso bolingo na yo monene pona biso bana. Pena mokolo ya yambo ya mobu oyo, yo moko nzambe na biso, otombelaki biso mobu molamu. Osakolaki ete mobu oyo ya sika, ezala ya kimia na mabota na biso, na lingomba kino na mokili mobimba, bobele na nzela ya bolingo mibeko pe misala. Lolenge moko, biso bana na yo tomati na mokolo ya lelo, awa na Yerusalemi ya sika, esika oyo osalela motu, esika otambwisaka mokili na yo, yonde osala bangonga, mikolo, basanza na bambula oyo opesaka biso yango lokola likabo monene po ete otalaka kutu mabunga na biso te. Na ntina wana tosengi bolimbisi po ete mobu oyo tosilisi ya 2025 tosalelaki yo mabe mingi, totosaki malako na yo ndenge esengelaki te. Na yango liwa etondi kati na biso, bokono, bozangi pe mikakatano ya ndenge na ndenge. Bongola biso, boete mobu oyo ya sika ya 2026, tosepelisa yo koleka pe tozwa kimia oyo olakaka biso tango inso. Kanisa bana na yo ya este ya mboka na biso.
toyei lingomba mobimba uta na likolo kino na nse baye bamikoki baye kolakisa elongi ya masanga nyonso oyo osalela biso po na totambwisa misala mpe kotombola lokumu na yo. Toyei na elembo ya fololo na tina ya kokangisa boyokani na yo Nzambe na biso. Nzambe na biso, lokola ondima kolata nzoto ya biso bato, toyebi pasi oyo ozali komona likolo na biso. Biso bana totombeli yo kimia. Kimia se kimia oyo kaka eutaka na yo moko. Lokumu na yo emata. Misala na yo eyebana na mokili mobimba. Mokili moyeba ete ozali Nzambe, solo Nzambe oyo mokili moyebi te. Tosengi na yo Nzambe na biso, otia kimia na lingomba na yo, kimia na le 3 Congo, kimia na Afrique, pe kimia na mokili mobimba. Tolobi seliloba moko, mobu molamu ya 2026, na yo moko tanda mokonzi ya bule, pe mokonzi ya lingomba, na libota esantu mobimba, oyo ezali pe konyokwama likolo na biso. Bonne année! Bonne année! Bonne année! Tosilisi boye na komo ya tata, mwana pe tata molimo santu. Amen. Tokomona ka fololo ekosalaka elembo ya malamu oyo ezali elembo ya esengo. Nde yango wana ezali kopesama liboso ya Yemei, mokokisi wa bilaka, mokokisi na manso pe mopesi na kimia. Nde tomoni papa directeur de cabinet akei kopesa mbote pe discours. Na nsima na ye wana elandi ezali bongo papa Surbens oyo asimbi fololo mpona kopesa tata molimo mosantu na kolakisaka ete biso bana toye liboso na yo papa, salela biso oyo olingi po ete tokoka kozwa kimia oyo tozali na yango posa. Ndenge towuti koloba ete esengo ezali bongo na libota oyo ezali na Yawe Nzambe wa bango. Biso banso tokendo tanda na molongo pona remise ya bakado. Ndenge to yeli vraiment avec discipline to tanda mauta cabinet tikuna na suka biso nyonso tokendo tanda to sala molongo. Toko bandela na libota e santu pe biso nyonso landi na sima. Azali bongo komona mama na biso bazali koleka na tina ya défilé ya meilleur pe bandeko balandi. Tona programme na kuka bongo biso ndenge kani bazali koleka awa Jérusalem. Koleka bo tina bazali bongo koleka na fleur na bango ya alliance. Bozo ya tata mokonzi ya bule pe tata papa André Mbenza Kiangani nafisi bongo maloba ya mama Luis Matondo atalisa biso ndenge nini défilé meilleur ezali bongo koleka awa na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem. Matondo mingi mama Miradi Diangi ya solo tomoni bongo ba mama na biso mama Anto Makie Sebwetu Bovila ye bongo na mama Mansi na Sona bango wana bakisa pasi Kiangani Nzambe molimo santu fololo na tina ete ya meilleur vœu lolenge kani asilaki kobatela biso pamba te bango nde bazali exemplaire bazali kolakisa ete mama Mwilu azali bamama tolanda matambe ya bamama na biso lolenge bamama balingi totambola lolenge wana mpe biso tokoki kotambola na kati ya lingomba ya tata molimo centre na pesi elobeli na mama Lili Mundele akoka bongo kotalisa biso mayema azali koleka uta nkamba eluselemi ya sika.
matondo mingi bakeleka kiesekele awa na kati na nkamba Yerusalemi pana betu meka tu mona mama Anto Makiese yina kele pedina kento ya papa Mbenza kiangani na kele pedina conseiller na kati yanzo ya papa Mfumalongo to conseiller ya papa Simo Kimbangu kiangani mutina betke tubakande masa mekwendaka nyoka omezanga mutu ya kusungika yo kasi nzambi keti na bantu pembeni nandi yake sungika ebuna ngeti munu betu zandaka bantu yake waka malongi pamba ve kana betke wave oge mpasi yandima ba mama na beto pana betke mona bampangi ya cabinet ya mepuisa diaka na kupesa nzambi na beto na kupesa ni fololo ina bome indika na kilumba bubu ye pamba ve bubu ye beto emona ba mouvement association ba service bantu na bantu ke indika sabu na ukwenda pesa nzambi meyer ve kasingeti munu ya betketi kima kupesa ve betu pesa ni nitu uti ba moyo na beto samu yani sadila beto ina yani mezola ina betu emona directeur du cabinet yani na mekwena pina kwena pesa enveloppe ina bome indika na kilumba bubu yani kasi na ndima bampangi na beto ya cabinet betke na kumona banganga nzambi beta kutoa deka ndinga la mama songa beto ina betke mona kuna banganga nzambi. Merci maman Lili Mundele na kopesa mai maloba bande kwa tozali bongo to uti komona bongo cabinet esili koleka na suite na yango kopesa matondo na papa Simo Kimbangu kiangani mokonzi bule pe mokonzi ya Lingomba na ndenga silaki kobatela bongo na mobu ya 2025 pe kokotisa bongo na mobu ya 2026 sika tozali komona ba référent na biso papa référent na mama référente bazali bongo pe koleka kopesa ya bango meilleur ve pe kozongisa matondo na papa mokonzi ya bule toujours sous le rythme ya fanfare kimbangiste ba mama référente pe papa référent bazali bongo koleka liboso tata mokonzi ya bule na ntina ya kozongisa matondo pe kopesa meilleur ve liboso tata mokonzi ya bule bandeko balanti tozali komona mayema azali kolekaka na nkamba eloko oyo esukaka na nkamba te esala mongo partout ngomba ya kibongisme ezali kozongisa matondo epai ya nzambe ebesami kaka na baye bafandi na nkamba Yerusalemi ya sika te kasi partout ngai na yo montimi tozali kozongisa matondo na tata mokonzi ya bule na ndenge asili kopesa biso souffle de vie asili kopesela biso mobu mobimba ya 2025 na kokotisa biso na mobu ya 2026 tokoti yango na bokebi nyonso mingi bamoni yango te kasi biso tomoni yango tozali toujours kocontinue na défilé ya meilleur mpe tozali komona bongo toujours bapapa référent na biso bazali koleka kopesa merci na papa mokonzi ya bule ndenge asilaki kobatela bango sika awa tomoni mpe bamama bamama na biso yafiki bazali koya bongo koleka mpona kopesa mpe matondo epai ya tata mokonzi ya bule na souffle de vie apesaki bango mingi bamoni yango te kasi bango bamoni yango na bolingo mpe mawa na ye nde amonisi bango yango na koloba lokola mbula te parce que tazali ngai moko te napesi maloba bongo epai ya mama Alphonsine akontinue na kotalisa biso ndenge nini programme ezali koleka na mboka nkambi matondo mingi mama Miradi matondo mingi bandeko balandi wana tozili komona ngonga oyo tozelaki yango esili kokoka likambo oyo tozalaki nango mokolo mwa lelo programme ya meilleur ve nde tokomi bongo na ngonga ya meilleur ve nde tozali komona bongo toti komona bongo bamama nde bautaki kofongola nzela balekaki bongo kopesa meilleur ve na bango epai ya tata mokonzi ya bule na nsima ya bamama tozalaki bongo na cabinet ya tata mokonzi ya bule bango mpe basila ya koleka bongo mpona kopesa meilleur voix na nsima na bango tosili komona bongo afki bamama ya afki bango ye wana baye kopesa meilleur ve na bango epai ya papa Simo Kimbangu kiangani bango wana tozali komona bongo bamama ya afki na nsima ya bamama ya afki tozali komona bongo mpe baye mosusu bazali bongo kongo kobongama mpona koleka na bameilleur ve na bango ngonga yango tobandeki kozela yango esili kokoka de janvier 2026 tozali kokoba mpe kokoba na ngonga ya bameilleur ve yango tolanda message oyo balingi bapesa biso na ngonga oyo mpona kobongisa makambo ya défilé na biso mokolo mwa lelo
wana touti kolanda kaka un peu de rappel na ntina ya baenveloppe le biso oyo toyina yango pour souhaiter papa mokonzi ya bule merve olie ya kokende kotika enveloppe na yo na maboko ya tata mokonzi ya bule mbala moko basili koloba na biso ete totiaka bongo na basani totiaka bongo baenveloppe na biso na kati ya basani nde nsima bakokende kosimbisa yango epai ya tata mokonzi ya bule wana tosali komona bongo kabde basili koleka bongo na tengombe baye koswete tata mokonzi ya bule bonne nouvelle année 2026 wana tosili komona bongo bamembre ya cabinet bango baleki bongo na baenveloppe mpe baleki bongo na dengombe na nsima ya cabinet ya tata mokonzi ya bule tozali komona bongo bambuta bango wana bazali koleka wana nyonso tozali komona na ntina ya koswete tata mokonzi ya bule bonne nouvelle an ya année oyo ya 2026 yango tozali komona bongo bamama bango wana bazali koleka bamemi bapondu bakwanga batomati meya bapesaka nzambe eloko oyo na bilanga na yo moko oproduire nde tata nzambe abatelaki biso mobu mobimba ya 2025 tolanda lisusu un peu de rappel oyo bazali kopesa biso o mokolo mwa lelo ndenge tosili kolobela yango ete bapesaka nzambe matondo na eloko oyo yo osilaki kosala panda ane mobimba ndenge tata nzambe abatelaki yo lelo oyo kozongisa matondo epai ya tata nzambe nde tozali komona baye bazali koleka na bapodu bakwanga batomati pamba te nyonso ezali na ntina kozongisa matondi epai ya nzambe pasi mokianga nini asilaki mobimba ya 2025 euta le 1er janvier 2025 tosili kokoma bongo le 1er janvier 2025 nini tokopesa tokozongisela ye matondo ndenge asili kobatela biso omobu mobimba ya 2025 mpe asili kokotisa biso na ndenge tozali ya bule ndenge asili kobatela biso mobu mobimba ya 2025 ti kokotisa biso okolomo lelo yo 2026 kuna tosili komona bongo bandeko na biso ya mouvement social de la sévrance mbangiste bango wana bazali kokota malembe souhaité tata mokonzi ya bule bonne ya 2026 ndenge pesamelaki biso programme kobanda kala ete tozongisaka bongo meilleur o mokolo mwa le 18 janvier 2026 wana tozali komona mouvement social ya de la sévrance kimbangiste MSSK bango wana baye kozongisa matondi epai ya tata mokonzi ya bule nde asilaki bongo kobatela bango mobu mobimba ya 2025 tikokotisa bango o mokolo mobu mwa sika ya 2025 baye kozongisela tata mokonzi ya bule matondi kuna tozali komona bango bayena basaki ya loso bapake ya mai bakwanga baji biloko eya ndenge na ndenge mpona kolakisa ete tata mokonzi ya bule asilaki bongo bama kobatela bango akotisi bango ntina mobu ya sika bakoki koya kozongisela ye matondo maboko pamba te nde tozali komona bango batie mikumba na mitu basaki esemu bapondu wana nyonso na ntina ya kozongisa kaka matondo epai ya tata bule ndenge asili kokwesa bango mobu masika nde na kozongisa matoloba epai ya mama Louise Matondo akosila bongo koyebisa kokontinue kotalisa bino mayemaso mazali koleka buta nkamba yelusa elemi ya sika matondo mingi mama Alfosine ya solo bandeko balandi tozali kokuba toujours na kopesa nzambe molimo santu pa meilleur ve pamba te to bongiselaki bobele ye epesamela biso mokumba ya kopanza nsango ya tata mokonzi wa bule na bokebi bonso yango wana lelo
bandeko na biso mpe lingomba mobimba bazali bongo kotumbela nzambe mobu elamo yango tozali komona ete bandeko na biso bazali koleka mpona kotika baenveloppe liboso ya tata mokonzi wa bule mpona kotumbela ye mobu elamo kuna moni bandeko na biso du Saint-Esprit baflitiste bango mpe bazali kolekana oyo ya bango veu mpona kopesa epai ya tata molimo son pamba te epai ya nzambe bakoyaka maboko pamba te likabo ezalaka nzambe abateli biso ebele bakanaki kokota 2026 bakoti te kasi ezali bongo na bolingo na ye nzambe mokeli mpe mobateli asengaki ete esalamela bongo na yango tozali kolakisa lolenge kani ambiance na mokolo mwa lelo ozali koleka uta nkamba eluselemi ya sika na ntina ete ya kopesa veu epai ya papa mokonzi wa bule nzambe mokeli mpe mobateli biso bavandi na eluselemi tika ete topanza sango ya tata molimo sante na lolenge banso oyo azali kotinda na biso bana na ye lelo ezali yenga mokolo moye oyo mobesamela biso bakroyant kimbangiste na kokumisaka kombo ya tata molimo sante papa simo kimbangu kiangani tika ete totombela tata simo kimbangu kiangani pamba tiende abongi na manso likolo pese ezali bobele epai na ye manso tokoluka ezali bobele epai na ye tozala na bobangi bwa nzambe yango nde ezali ebandeli ya mayele esengo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo son pamba te biso nde tovandi na tata molimo son nzambe mokeli mpe mobateli tozala na ya bopesi bwete tokoka kosepela na tata molimo son elongo ya solo ngai na tata simo kimbangu kiangani totelemeli wapi tosala bongo bilan ya 2025 manso elekaki mpe lelo ezali bongo 2026 totombela nzambe mobu elamo oyo epesamela bongo mokumba ya kotelemisa bendele ya tata mokonzi wa bule na ntina ete ya kotombela tata mokonzi wa bule veu ye abatelaki biso uta mobu 2026 mpe akotisi biso na mobu 2026 25 pardon abatelaki biso na yango tozala bongo na bobangi bwa tata nzambe yango nde ezali ebandeli ya mayele ngai na mwana tata simo kimbangu kiangani etambola na biso ezali lolenge nini olisangali ya tata mokonzi wa bule papa simo kimbangu kiangani tozali komona bambuta na biso bazali kokende liboso ya tata mokonzi wa bule na ntina ete ya kopesa meilleur vœu na tata mokonzi wa bule po ete akoka bongo kopambola biso tozala bongo bana ya botosi na kati ya lingomba ya tata mokonzi wa bule pamba te esika oyo esengo ezali mpe kimia ezali yango tosengaka epai ya tata molimo sante ete akoka bongo kopambola biso bana na ye po ete tokoka kosepela na nkembo na ye oyo abongiseli biso batata bamama tomituna biso bagene pamba te nzambe molimo sante aponi ete biso nde akosala na bango wana tomoni bambuta ya lingomba bango wana bazali koleka mpona kopesa nzambe molimo sante veu na ntina ete ya molulu monene oyo ezali koleka uta nkamba eluselemi ya sika pamba te papa de la vie sainte azalaki kolobela yango toujours na bakomunike na ye ete le 18 avril oyo ekotombe bongo dimanche tokopesa tata mokonzi wa bule baveu wana tomoni bongo ijiki oyo ezali union de jeunesse kimbongiste bango wana azali kokende liboso ya tata mokonzi wa bule mpo kopesa veu na tata mokonzi wa bule wana ijiki bauti bongo koleka mpona kosepelisa tata mokonzi wa bule pamba te nzambe molimo santo alobi ete totosa ye na manso oyo ye alingi na biso bana na ye na pesi elobeli epai ya mama lili mundele
bakoka bongo kotalisa biso manso bazali koleka uta nkamba Yerusalemu ya sika. Matondo mingi bapangi ya luzolo beni ya kelanda beto mtinda beto tubaka nkamba kea wa meke mutinda beto baka lumingu ya bubu yoke veponde ba lumingu nyonso lumingu ya bubu yoke lumingu ya nkaka mtinda beto na kumona defile ke na kusalama bana beto meka tu mona president général ya Ijiki yandi ndemeluta na kupesa enveloppe na papa Mfumalongo e bana beto ke mona délégué ya Fliki Brandina Pikena kukwenda na malembe comme président général Yandi Kelve kasi betre mona président général ke salaka Yandi Mosive Babilandi nandi ke na kukwisa pesa makabu ina meindama na kilumba bubu yai sam na papa Fumalongo to na kupesa nzambi na beto merci na mutini yani lebumba beto kubanda mvula ya mvimba ina beto monaka kele ba mpangi ba tata longi ba tata selo bantu na bantu selo dikabu na bo mutinda bo mebaka boyi na kena kuluta tiyo sabu na kupesa nzambi merci na nyoso ya mesa dila beto ba tata tiba mama bandimi ya meka tuka na ndambu ina beto emona bampangi ya DKS meluta na ntwala sabu na kuisa pesa nzambi merci na mutinda mebumba beto mpamba ve DKS boke ndambu ya dibundu to mwana ya zole na kati ya dibundu mpamba ve mwana ya ntete kele ESK école conventionnelle Kimbangiste mwana ya zole kele DKS to département de la santé Kimbangiste mutu na mutu to bantu na batu na dikabu na bo mutinda nzambi mepesa bo e boke kuzambi malembe sam na kupesa nzambi merci na mutindi yande mebumba beto tina kukumisa beto na kilumba bubu yai bampangi ya luzolo bubu yai ke kilumbu ya nene ina betke pesa nzambi kese mpamba ve mutina betu tubaka Abraham vandaka nduku ya nzambi kasi nzambi lombaka na Abraham le pesa munu makabu mumu saku munenge Abraham pesaka nzambi makabu bien ke yandi bwaka na dikabu ya fiotene monaka ndeke ya muke pesa nzambi yoke fioti kasi nzambi peswaka makasi yatindaka bona kimpika kasi na mawa ya nzambi yani mosi basisaka diaka bana Israel samnaki na kinduku ina yani salaka na Abraham bana betke na kumona bambandimi mutu na dikabu nandi anka boke bete mona bankwanga bamanioko bamikuku bamankondo sakasaka tima sakuna mpamba ve Yerusalemi yage yambaka bantu mpimpa ntangu bantu nyonso ke tusaka na Yerusalemi bo feti dia yo ina betke mona ba président délégué du collège ya ndamu na ndambu boke ya nakati ya Yerusalemi pedia betke matara kanake 15 ya le 6 avril le 8 juillet ou bien le 12 octobre kasi buboke pidi na ve yoke kilumu ya kiese na kuisa songa nzambi na betu nde betke na kiese mutina ngeme bumba beto e betu me pesa nge merci na nyoso ina yange me sadila beto bana bantu bakela ku défiler na kupesa nzambi makabu betu emona kiese ke yanki bakike na kubula miziki ya kitoko ya kiese e bantu nyoso betke mona kena kunikana malembe samu na kwenda kabila nzambi ina nyoso tu yangeme baka mutini ya banpangi na betu ya ntama salaka na Yerusalemi ya ntama bofanda nata makabu sawu na kupesa na Yerusalemi ina nyoso betke mona kaka ke bampangi ya département ya santé ke baminganga ke baina nyoso tu yake salaka na kati ya département ya santé na kati na yo betke mona diaka banzimi kaka ina ya babola baina meindika kima na kupesa nzambi na bamama nkengi na ntola bamama nkengi pa betke mona mama mayingi Catherine ina kele mfumu ya bankengi awa na bampangi na ke waka lingala ingi ya ke luta na ntamu yai pana betke mona afki kimfuka ya bamama boina pike luta samna kupesa nzambi makabu Bande Koubalanti, toujours vous à défiler la meilleure fait comme nous l'avons dit un peu plus tôt. Alors, tu as dit bon, on a demandé qu'on a mis à Afki, il bosse dans votre moulon, on va pour l'autre national, on va tout payer pour comme sur le moulon, et à maman Afki, on va aller pour la carte, il y a beaucoup de campagne, c'est la tine
ya kopesi meilleur vœu epai ya papa Simoki Mbangukangani. Meilleur vœu ezali bongo kopesa ba toutes les entités oyo ba mouvement association pe service et pe bakan oyo ezobi na kati ya nkamba pe aussi ekopesa bambongo ya bamboka oyo ezingi nkamba Yerusalemi ya sika. Awa tozali komona bongo bamama oyo bazali na nkamba bazali bongo koleka bongo ya pilipili tomati yango ekotonga nkamba Yerusalemi. Tozali komona bongo bazali koleka bongo na biloko ya ndenge na ndenge. Tozali komona baji bapondu bamanyoko babila bakwanga baloso bamai bamanyoko biloko ezali vraiment mingi oyo ezali koleka mpona defile mokolo mwa lelo na ntina toujours ya kopeka kozongisa matonzi epai ya tata Simoki Mbangukangani tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba na bolingo na ye nsikolakisa biso na ntina na kobomba biso na mobu mobimba ya 2025 mpe kokomisa biso na mobu ya 2026 defile ya meilleur vœu ezali toujours kose poursuivre elongo na bamaman esika bamama bazali te likombe kozalaka te balobi les français disent étiquer une femme c'est étiquer toute une nation na yango tozali komona bongo bamama na biso ya 4 ka ya nkamba Jérusalem mpe bapelerin bazali bongo koleka liboso tata mokonzi ya bule na ntina ya kozongisela ye matondo toujours sur le rythme de la fanfare kimbangiste tozali komona bongo defile ya meilleur mpe ezali koleka na bokebi nyonso ezali koleka na bokebi mpe na kimia nyonso na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem. Tozali komona mama na biso na ntina ya kopesa papa Simoki Mbangukangani mokonzi ya lingomba mpe mokonzi ya mokili mobimba merci na bolamu na ye asili na kolakisa biso na komba biso bambula na bambula mingi bazali komona yango te kasi baye bamoni yango bakoki kozala bayenga te na yango bazali koleka bongo liboso na ye na ntina ya kopesa meilleur vœu. Tozali toujours poursuivre na cadre ya défilé awa tozali komona bongo bandeko na biso ya direction nationale ya cantine mpe ya approvisionnement ya église kibondiste ya RDC bango mpe basili bongo koleka na kopesa meilleur vœu na tata mokonzi ya bule na ndenge asili kobatela bango mobu mobimba mpe komonisa bango mobu ya sika. Tozali komona bandeko biso ya cantine ndenge bazali koleka bongo na ntina ya défilé bango mpe baye kolesa nkamba na ndenge na bango nkamba ezali mpo bango ya bakokutaka bisika na ndenge na ndenge nayo papa azali kosenga biso tolona mpe tobokola mpe totonga nkamba Yerusalemi mpo soki totongi nkamba Yerusalemi te mpasi na biso ekosila te esika wawa tozali komona bongo papa paster na biso papa Surbense oyo bandeko na biso ya grand bandundu bazali bongo koleka elongo na papa Surbense révérend Surbense bango mpe baye kopesa matondo na papa mokonzi ya bule ndenge asili komonisa bango mokolo mwa lelo ya le 18 janvier 2026 bandeko na biso ya grand bandundu baye bongo liboso tata mokonzi ya bule mpona kopesa ye matondo kopesa ye merci na ndenge bongo abateli bango mpe kopesa ye maboko na botongi nkamba Yerusalemi pamba te mpasi na yo moyindo mpo tokakosila esengeli na yo otonga nkamba Yerusalemi totiaka buduti te na bokonzi ya tata Simoki Mbangukangani ye azali bongo nzambe. Tozali toujours kocontinue bongo na defile na biso defile biso bazali bongo kose poursuivre awa na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem na ntina ya meilleur vœu na nsima ya nkamba ndutu bazali komona bongo abaswaki bandeko nyonso baswahili bango mpe baye kopesa merci na tata mokonzi ya bule ndenge asili kobatela bango tozali komona bongo ndenge bazali koleka bazali bongo mpe na mama conseiller résident ya sese ya baeseka nkamba mama mokoko bandeko nyonso ya abaswaki mpe bafandaki kimia te bakangaki maboko te bango mpe baye koremercier tata mokonzi ya bule ndenge asili kobatela bango na bakado ya ndenge na ndenge baloso baji bamai bakwili bamakayabu bakwanga ezali vraiment ebele ndenge tozali komona defile ezali koleka na kimia nyonso bandeko balandi nakopesa bongo maloba epai ya mama Alphonsine continue kopesa biso badetail lolenge ekandi journée ezali ya journée lelo mokolo 18 ezali bongo koleka awa na nkamba Yerusalemi matondo mingi bandeko balandi wana tozali kokopa kaka se kokopa na meilleur vœu na biso mokolo mwa lelo wayebi mpe wapi tosili komona bongo baekole conventionnée kimbangiste les ECK
Kankamba wana tozali komona bongo collège Charles Kisolokili oyo esili kokambama na ye mei préfet des études Alpha wana tozali komona bongo bana na biso ya les Kankamba collège Charles Kisolokili bango wana bazali koleka baye kozongisela baye kosete tata Nzambe meilleure voix de l'année 2026 ndenge tata Nzambe asili kobatela bango mobu mobimba kokomisa bango na mobu oyo ya 2026 wana tosi komona bana ya bekole na biso ekokombosoni kumbasa na biso ya Nkamba bango wana basili koleka na meilleur mpe na bango na nsima na bango tozali komona bongo bana ya jejeki bango wana mpe batikali nsima te balobi ete tata Nzambe asili kobatela biso mobu mobimba ya 2025 na mobu oyo ya sika tokoki koya maboko pamba te wana tosi komona bongo bandeko na biso ya jejeki bazali kolanda.
mafuta baji babiloko ndenge na ndenge kaka ndenge biso moko tozali komona bongo na bilili ezali ya koyinda kamba lelo ezali mokolo monene oyo biso bonso bana ya tata Simoki Mbangu tozali kozongisela Nzambe molimo mosantu matondo pamba te asili kobatela biso bamisusu baboneli ya mokolo mwa lelo te kasi ngai na yo tata Momoki Mbangiste tata Nzambe abateli biso akomisi biso mokolo mwa lelo nini tokosenga na ye nini tokopesa na ye nde tozali kopesa ye kaka bongo matondo toye kotonda Nzambe molimo mosantu pamba te ye asili kobatela biso toza baingrate te kasi tozali bongo bareconnaissance toreconnaître bolamu oyo tata molimo mosantu asili kosala bongo na banzoto na biso abateli biso bamikakatano ya bamaladi bamakambo ndenge na ndenge me ye asili kobatela biso amonisi biso mobu oyo ya sika ya 2026 nde tozali bongo kozongisela ye matondo wana tozali komona bongo bandeko na biso ya courage de jeteki groupe théâtral Kimbangiste bango mpe batikali bongo nsima te balobi ete tata Nzambe atili kobatela biso tokoki kotika ye maboko pamba te nde tozali komona bongo groupe théâtral Kimbangiste bazali yai bongo ya koyinda bango ye wana bazali koleka na bapondu na bakwanga na bafufu ndenge nyonso tata Nzambe eloko nyonso oyo tata Nzambe apesi yo oyo osili koraisonne ete tata Nzambe abateli ngai amonisa ngai bobu oyo ya sika bamisusu bakomaki yango te me ngai lokola tata Nzambe asili kokomisa ngai yo mokolo mwango na koyamba te nde tozali komona bongo bandeko na biso ya groupe théâtral Kimbangiste bazali koleka mpona kozongisela tata molimo mosantu matondo kokumisa ye tozali na eloko mosusu oyo tokoki kopesa epai ya Nzambe molimo mosantu te tosili kopesa ye bongo kaka banzoto mpe milimo na biso toye kozwa lipamboli mpe elembo oyo tokobanda na yango na kati ya mobu ya sika toye kozwa yango epai ya tata molimo mosantu mutankamba Yerusalemi ya sika nde tozali kokoba kaka si kokoba bongo na merveille na biso ya mokolo mwa lelo ezali bongo kaka ya koyinda omboka ya nkamba wana bandeko jeteki bazali kaka kokoba si kokoba mpona koleka na bamerveille na bango biso bonso tosili komona ndenge bamouvement nyonso bamutu nyonso bandi nyonso ya mboka nkamba Yerusalemi mpe baoyo bisika ya bipai na bipai bauti Angola Kongo Kinshasa Kongo Brazzaville pamba te ndenge koleka ebenda kala ete omokolo mwa dimanche le 18 janvier nde ezali mokolo oyo tokoya kozongisa matondo epai ya tata Bule pamba te kobatela biso mobu mobimba ya 2025 kokomisa biso oyo ya 2026 yango nde programme ezalelaki bongo mokolo mwa lelo nde toya kosuete tata mokonzi ya Bule mobu molamu mpe tokoya kozwa lipamboli oyo tokobandana yango mobu oyo ya sika ya 2026 nde tozali komona bongo papa paster ya ville sainte ye wana auti bongo liboso ya tata mokonzi ya Bule kotikela ye merveille oyo ye asilaki kobongisa omokolo malelo kuna mpe tozali komona bandimi ndenge bazali koleka mutu nyonso azangi eloko na maboko te tata Nzambe abateli omobumba okoki koya loboko pamba te kameme ifo oya kotumela tata Nzambe yango wana mutu nyonso azali kotia mokumba na mutu nde tozali komona bakwanga babiloko ndenge na ndenge nyonso na ntina ya kozongisela tata molimo mosantu matondo tozali na eloko mosusu ye ta kopesa ye te tata Nzambe ye moko asili kobatela biso nango oyo bandeko balandi tozali komona bongo sunga ya Yerusalemi 18 village ya mboka nkamba 18 village oyo esili kosinga nkamba Yerusalemi ya sika nde kuna tomoni bapondu bakwanga bango mpe batikali nsima te soki tu bandeko na biso bazali kowuta Kinshasa bamboka ndenge na ndenge bazali koya
bazali koya mboka ya nkamba nini ezali mpona bango wana tosili komona bongo bandeko na biso ya 18 village bango wana bazali kokoba kaka se kokoba bango nde baye kokulture bongo meilleur voix na biso ya mokolo mwa yenga ya lelo wande biso oso tozali komona na bilili bongo ezali bongo 18 village les 18 village oyo ezingi mboka ya nkamba bango mpe batikali nsima te balobi biso baso na nsima ya tata molimo mosantu tokotosa ye tokosala kaka oyo ye azali kosenga biso yango bango mpe baye kozwa minime na bango ya sika baye kozwa lipamboli oyo bakobanda na yango na mobu oyo ya sika oyo tokoti ya 2025 na nsima ya le 18 village tomoni Chorale Yeluselemi Chorale Yeluselemi wana nde tosili komona ekomi ngonga na bango bazali kaka koleka malembe na lokumu nyonso bazali kozongisa bango tata molimo mosantu matondi pamba te asilaki bongo kobatela bango mobu mobimba amonisi bango mobu ya sika baye tata molimo mosantu tata nzambe apesa bango mapamboli apesa bango elembo oyo bakotambola na yango mobu oyo ya sika ya 2026 na nsima ya Yerusalem tozali komona bongo bandeko na biso ya Ajax bandeko na biso ya Ajax ekomi bongo na bango wana bazali koleka ndenge na kopesa maloba epai ya mama Louise Matondo ye akokontinue kotalisa bino mayemansu mazali koleka na ngonga oyo uta nkamba Yerusalemi ya sika mama Matondo maloba mboka wayo matondo mingi mama Alfosine ya solo bandeko balandi lolenge kani bozali komona ambiance ezali koleka utankamba Yeluselemi ya esika na etina ete ya kopesa nzambe molimo son feu oyo pamba te abateli biso uta mobu 2025 pardon pe akotisi biso na mobu 2026 wana tomoni sentier ya tata molimo son faki o bazali bongo fanfare kimbondiste bango wana bazali koleka liboso ya tata mokonzi wa bule pe président na bango akei kotika enveloppe na nsima bazali bango moko te elongo na balongani na bango baépouse ya bamusicien bango wana bazali koleka na ntina ete ya kotombela tata mokonzi wa bule mobu elamu bandeko bipai biso bosili kozwama tozala bana ya botosi ngonga oyo ezali ngonga ya kopesa manso epai ya tata mokonzi wa bule ye nde azali na manso bamokili bazali koluka ezali bobele epai ya tata molimo son ezali na esika mosusu te oyo tokokumisaka nkombo ya tata molimo son bobele na nkamba Yeluselemi ya esika pamba te babele ya kala epanzanaki oyo tozali kotonga babele ya sika yango ebengami Yeluselemi diampa esika wapi nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu bavandi na yango tozala bana ebotosi na ntina ete tobengami bandimi ya tata mokonzi wa bule papa Simon Kibonkiangani yabi azali Moïse te oyo atikaki bana Israel na nzela ya kokomisa biso kino na suka po ete akoka bongo kosepelisa biso wana tomoni président ya bana Corée ki ezali bongo Chorale des enfants kimbongiste bango wana bakeli kotika enveloppe liboso ya tata mokonzi ya bule pe bazwami bongo na dengombe oyo ezali bongo esengo ya bana ya tata mokonzi ya bule na ntina ete ya ambiance ya mokili mobimba mpona kotalisa kani tozali bilombe ya tata Simon Kimbangu kiangani pamba te abetelaki biso tolo mindele batunaka ete Kimbangu olingi kotonga lingomba eske ozali na mosolo ye azongisaki ete mosolo na ngai nde bato na ngai biso nde tozali mosolo ya tata molimo son pamba te akotiaka elikia na biso bana na ye soki asengi tozali prêt ya korépondre nzambe molimo son biso
na munu ke mbongo na munu bantu na munu tasala yina nyonso ke lombama ebubu betike na kumona Yerusalemu ke na kutungama bantu ke katuka na ndambu ke kusa sala samu na Yerusalemu enge ya mefana ke continue kufinga ya ke continue kukritike ya ke continue kutuba misa na Yerusalemu muzimu na ngeta vanda na wapi papa nike na kutelema samu na kutunga Yerusalemu nge ya mefanda samu na Maleka rapidement. Levez allez mon colo, maintenant soit à la nesengo. Maleka rapidement tokomi na suka. Sana kupesa dikabo ya bompi na tata nzambi mutina betike mona mama ya meka tu sukisa bonde mama ina yebisaka mfumu Yesu makolo betulanda suite ya programme. Esengo matali susu dos. Kimbangizuma oye. Kimbangizuma oye. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye!
Ndongo na Gabon, tozali na Montréal à Dieu, na Canada, tozali na Anvers na Belgique. Bangwana de quelques paroisses oyo contribution na bango ekomi nane pa ya tata mokonzi ya bule te nde mama Maria Cabinet kende kosukisa. Pe Afrique du Sud. Donc koli na bango nyonso ezali na kati enveloppe wana. Na kombo ya Cabinet mobimba totondi bino botondi. Fete komi elengi makasi. Babengi biso na même na Canada papa Gabriel Patrick Fokiakanda. Alobi bazo landa en direct. Fete ze elengi makasi. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Nde moye tolanda programme ndenge ezalaki prévu ezali te. Papa sengi boye na mwa etape etikali. Papa de la ville sainte akoteli misaya kopesa papa maloba. Papa kopesa biso nyonso liloba mokili mobimba à travers biso tozali présent awa. Na sima nango papa kozwa honneur na ye ya pokwa nde libondeli ya suka pe fete na biso esili. Na bongo topesi micro na papa Ville Sainte pona kosilisa etape etikali. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu esengeli toyeba biso nyonso ete lobi mokolo ya lendi mabondeli na biso ekozala ya tongo. Mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso oyo etali remise de coupe ya bandeko na biso ba jeune ndenge programme direction générale ya jeunesse basali yango ekosalema mokolo ya mardi. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Tata mwanda velela tangu ifweni wabaka fulu wasigirikisa bana bako. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Eudwe! Embazie! Bilongo biakulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese koi. Sai voka sai koi. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Tondimi oye monani lelo. Biso ba croyant kimbangiste. Denge tuye kopesa meilleur rêve. Mobuya malambo tondeli biso to sepeli. Esengo mingi
mpona nini volonté yo bosali tokobosa na yango te. Eloko kaka tozosenga makambo misato batata batikela biso bolingo mibeko mpe misala yango nde kolongisa biso mpe balobi totonga Yerusalemi. Ekotonga mabe ekotongama te. Ya solo pamba te volonté tozomona yango eza malamu mpo likambo wana basurprise mingi ekozala ndenge tozotonga Yerusalemi tolali tolamuki likambo mosusu ya sika ya mabe te ya malamu yango biso nde tosala tu tokokisa mokano ekokoka mpe ekokoka te. Makambo nyonso eza na nzela tobanda komona moko moko ti tokokoma esika wana bapapa balobelaki soki tolobi mibeko tozala makasi pamba te Moïse ntango babimaki na Egypte na nzela tata Nzambe apesaki mibeko wana soki totali bapapa yango batelemeli makasi liloba ya papa kurutu nakanisa papa Wumba azali papa kurutu alobaka nini na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo na lutumu ya tata Molimo Santo ezalaki le 17 mars 1958 na Matadi. Papa Nkuruta azalaki na chela akende kotala bandimi na ye kuna na Matadi. Nde tango akomaki kuna na Matadi na ndako tata Bantala baza kosolola sango liwai yake na ndako wana toyebe te liwa ndenge ekomaki esika bato bazalaka panike. Tango Papa Nkulutu atali mouvement wana alobi nini tata Bantala alobi ete papa tozosango liwa. Papa Nkulutu alobi ete yango kaka nde boza kosala ndenge wana ebongo ngai kisolokele lokelo soki tango ekoki yalobi ete nakokufa le 17 mars soki tango ekoki nakokende kofanda na kiti na ngai ya molai na nkamba nde na tango wana mokili mobimba bakoya epai na nga mpona kozwa mibeko. Nde papa makambo Papa Nkulutu alobaki na Matadi nde yango wana na le 17 juillet le 17 mars 1958 na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo papa. Ane alobaki te. Ane alobaki te. Ah, sika wana bombanaki ye. Ngeta papa. Kamimi bongo kamba foyeza na mibeko ndenge Nzambe apesela yango so bozomona nkamba ezokoshofe na mibeko balobaki ke pa etokokende mibeko ekozala makasi bokamwa te soki toza koshofe mikolo oyo kaka toyoki papa Mbeza alobi bapapa baye koloba na ye ye moko aloba mpona mibeko. Merci papa. Ezalaki na milulu ya mbotama ya papa Kisolokele. Le 12 février na l'an 2024 soki na bosani te ntango papa yo ozalaki na Brazzaville. Naye kolota ndoto eke na mokolo wana ya le 12 février bapapa bango nyonso misato basali ronde na kati na Yerusalemi. Donc kotambola na bakan nyonso na mituka basali ronde nyonso ya Yerusalemi.
sika bakomi na ngombe kinsuka na école primaire wana po bakota mbala moko ba ye kokuta bamama mosusu mitu pwelele donc baza na kitambala te mpe baza na basengle bamama kasi balati basengle eyebani awa na kati na Yelusalemi ata tata okoki kosala te ke olati kaka sengle oza kowayawaya yono na kati na nkamba siko bamama nde balataki basengle siko baye kokuta bana bazokosakana ndenge bana ngombe kintu babetaka bali kuna na l'école primaire sikoyo baye kopekisa bango eke lelo eza mokolo munene ndenge nini boza kobeta bali ntango mutuka balaki na yango balaki mpe na suite te ke bazala ndenge cortège biso ndenge notambulaka na mutuka moko kaka bango nyonso misato baza na kati ntango batelemi mbala moko babengi mutu moko azalaki wana ntango babengi ye alobi ete tokatisi tosali tourne na kati na mboka nkamba me tokomi na mai ya nkamba mwaye tokatisa na ngambo mosusu ezali te donc awa na ngombe kitsuka me bakatisa na mbanza ezali te mpona nini pont oyo tozomona na po ya mai ya nkamba wana ezalaki basalaki yango na mabaya ya moko ya mabe oyo ezali ke ole batia bois dur me batie coffrage alors moyen ya kokatisa ezalaki lisusu te sika bamama oyo bazalaki pembeni mitu pwelele na basengle tiko bazomona me bana bazokoloba wana me baza ya kufukama nani wana oyo bapapa bango nyonso misato baza na kati kuna bamama oyo bazalaki mitu pwelele na oyo balataki basengle bakimi mbangu pakati mbangu sikoyo batindi surveillant ekekende kobengela biso mbenza bon na tina na musala tolalaka mingi awa na mbanza me na mokolo wana namonanaki ete nazalaki na ndako na ngombe kinsuka kende kobengela biso mbenza ye bayaki kobenga ngai ntango nakei nakifukami bayebisi ngai ke mwaye tokatisa na kati na mbanza ezali te pamba te pont wana bosali yango na coffrage bakosalelaka yango pont te ke mituka ekatisa coffrage koki kozala utiliser peut-être ke batie coffrage bakule betin na likolo nde mutuka ekoki koleka mais coffrage kaka ya pamba batie epuis na épaisseur na ye mpe ya coffrage ekoki kosala te ke mutuka enyata likolo ya pont wana mpo etraverse donc emonanaki na ntango wana liloba yango le même jour batata umba bazalaki nalobaki likambo wana koloba ete mibeko ya Yelusalemi ndenge toza na kati na bakamp ndenge toza na kati na bandako na biso oyo mibeko ezali par exemple na kati na Yelusalemi ata oza na kati na ndako na yo kasi kosala te ke molunge eleki yo mama olongeli kitambala po te mutu ezwa mwa mopepe ubien na kati ya ndako na yo eke olongoli elamba ya likolo otikali kaka na sengle po ete okokozwa mopepe yo mama donc ezalelaki nde ndenge wana mpe donc elakisi ete makambo nyonso oyo ya mabe mpe bapapa mpe balobi ete mwaye tokatisa sikoyo na kati na Yelusalemi eza te parce potie coffrage donc elakisi ete masumu nyonso oyo toza kosala na kati na bakamp biso bato tofandi na kati na Yelusalemi eza koempeshe bapapa na makambo mosusu oyo ezali ete bakomela kati na Yelusalemi nzoka nde ezali mabele na bango na molimo donc ata tosali ndenge wana me bakokota na bango donc eza correction nde bazokopesa epai na biso
po mikolo oyo yango nde mingi eza komona na kati na Yerusalem ndenge papa alobeli yango tokomi kobafue mibeko ya kati na Yerusalem tozwi mapango totongi kasi tozwi yango te na ndenge ya basite nyonso ezalaki nazwi lopango na ngai nasala de n'importe quoi awa na kati na Yerusalem te. Donc mibeko nyonso oyo ezali ete kofalela na Yerusalem to aplika yango mpe na kati na bandako na biso baboti bana foko teya bango lokola ndakisa papa permete na uti kosala mwa correction na mama moko awa ye mpe aza na service kasi chaussette atie na oyo ezalaka ke chaussette ya kolata na chambre yango oza ya kosalela yango mosala. Eske wana malamu? Chaussette lata chaussette normal oyo ezali mpenza ya solo ke ndenge ezali elandi ntina makolo mais oyo ezali juste eza kodesine kaka mwa se kaka wana loko donc makambo ya kolatela awa te. Donc na ntango toza kosomba bateni na biso ndenge papa aza kolombela yango ndenge toza kosomba bilamba na biso fo ezala adapte na bilamba oyo bandimi bakoki kolata. Kasi soki oza kolanda kaka bamodele oyo ezali ete ya mokili yo saleli yango yo kimbangiste po ete omonana ke oza na à la mode ndenge wana te. Donc papa nde ezalaki nde ndenge wana papa kulutu bango nyonso misato reproche bayaki kosalaka nde yango wana mpe nayebisa bandimi nyonso nde mokolo wana mpe nalalisaka likambo yango te nde nabimisaka yango papa ndenge ezalaki ndenge wana papa. Merci papa. Merci. Lokola tosali boye mardi eza mokolo ba jeune tokoloba ntina Exode 3:5 eza boye ba pasteur eza combien? ezali nini mibeko te eza mibeko makasi papa nini apesaka yango nzambe moto apesaki yango alobaki yango na Moïse po Moïse azalaki kotourne buisson ardent azalaki na basapato me alobi te longola sapato mpo esika yo ozali ezali bule yango wana atosaki alongolaki basapato na ye nyonso tu mpe nzambe apeselaki ye makoki mpo na bana na Israele babima na kati na boule mpe kaka wana na Moïse te eyaki mpe kolobama na Josué mpe longola sapato yango na awa na nkamba le 11 janvier 1989 nde soirée ebandaki ntango soirée ebandi papa alobeli yango makasi bolongola sapato bolongola mauvais héritage bolongola emballage nde yango elobamaki ndenge wana depuis babetelaki yango c'était na soirée depuis le 11 janvier 1989 awa na nkamba soirée ntango ebandaki. Merci papa. Pesa papa bongo. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo na mokolo wana papa lobaki na biso likambo bapapa bayebisi papa Fumambanza papa Mbenza ete yebisa bandimi likambo eza kosalema na mikolo oyo biyoka yoka simya biyoka yoka bulembo ekoti na batu simya bulembo negligence ekoti na misala nde papa likambo papa lobaki tobakisi nde yango wana na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup. Soko toza kolobela mibeko force na biso ezotala na makambo misato wana soki tokoki yango
tokomona yo koyela biso na liboso ya malamu. 2025 tosouffrir mingi. Mais moboya sika tokoti 2006 eza ya mapambo. Toyokani hein? 26. Okamusi biso mokili mobimba meilleur ve boyo kopesa ya kilo na bangi ndenge tolesi Yerusalemi. Félicitations. Mpona bongo tosilisi na kombo tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bika twakubike no moko twatonda lusiku dukusu tutambudi kwa tata Nzambi muzola kwa seye mwana tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Nzambe molimo santo mokolo malelo natina ete ya mibeko to banga elusele mimboka elusele batata na mama. Voilà, tokomi bongo na suka toyoki bongo maloba ya mutuya ya Nzambe molimo santo oyo apesi biso mokolo malelo mama na likambo tozala makasi na mibeko topafue mibeko te pamba te elonga na biso ezali nde na nzela ya mibeko mpe asuete biso 2026 ezala bongo mbula ya mapamboli. Tomoni bongo bandeko ya FSK bangwana bazali bongo kobongama mpona kopesa lokumu mpe nkembo na Nzambe molimo santu ndenge towuti kolekisa spesial molulu oyo ya sika ya meilleur ve makina. Keba bimbuka benditusu tumama tandama ke vunda banafulu
kondo kanikuka mpunge kumaman Sosumuka Kindu Kandama De Mukunda Kunatin Pungi Anditu Sukwatata Kumalongo Kumadidu Ulula Nok Tusamba Mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela Tata Simoni Kimbangu Kiangani Ntino mintino Semia Zulu yentoto Mungetu mweni tata kisolo kele lukelo Tata ya lunga na Kiangani Ye tata ya ngenda kuntima Nzambe zitatu za nlongo za velela Tata mwanda Kiampila matondo tufutu kufutulila Kadimvu wa 2025 Tumani sini wo mubidilu Mubiaula Mukwama Bimbevu Zimfuilu Puila za lunungu Kansinge utu kebele Na te utu kote simunvu wampa Wa 2026 Utu na kembila Kama yetanu za mvu Ina tata mwanda velela Dina jena muluaku lusolo Bika dia vangama Kansi vo yinkubika sanka dia mpemba Diata kunchampeta kuwa nlongo Diadi di vangama ne mu Yerusalemi mulumbu kia unu Beto muki muntu Tumueni bonso vo Tangu tuhiyokese Kansi bukina vo Ngetata nzambi yangalale dio Luta ye luti di la diaka Mukutusonga mankaka matulenda vanga Mutatamana yangi di kangese wa mvangi Tuhilu ngulongi di antalu di tuki dingi munkanda kwa nlongo Ndinga ngetata nzambi mpetu hilu yo Bika betu vana luvuvamu Tangu yifweni pasi vota vambana Betu ye betu tuvambana nge kuvambana nga ye betoko Wenda yeto Kengi sabi sumbule bivonza munzila Muzola kwa ngedi yeto se Mwana yetata mwanda velela Encha muza mfumu wetu Yesu Kristo Yezola kwa nzambi wa sedito Ye unto adia mwanda velela Bika wakalanga yeto tuka kwa yelevu Se mwane mwanda velela Amen
Nkunda Kunatini. Ulula Nok. Diansuka Luenda Gamote Kabu de net bebe levana fulkeno. Dol. Kobalanti ya presque kamba officiel to chibongo koyoka libondeli ya nzambe mokonzi wa bole papa Simon Kimbangu kyanga na mokolo. Vuka bendu tusulu baluka kulumonto. Dol. Avril 18 asili koloba ete nzambe akoka bongo kopambola biso pamba te 2025 ezalaki ane ya pasi ya bilelo maladi bitumba liwa oyo ezalaki na kati na biso loposo lilo kasi 2025 mobu elamu tata Simon Kimbangu Kiangani. Merci bandeko balandi tokomi na suka ya programme na biso. Merci na confiance bokopesaka biso na kolanda biso na ba programme nyonso oyo tokolakisaka bino mikolo na mikolo kati na masolo Kimbangu TV. Soki bolandaki biso na bolamu nyonso tosimbamaki na kamera na tata na biso papa Landu Afonso na mikro wa bino ndeko kati na nkolo mama Fifi Ndongala. Botikala malamu nde tomonani na mbala sima. Merci. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.